Na carrière na ngai namona makambo ebele ya pasi na bisengo hige. Na carrière na ngai nabunda bitumba ya butu, mosusu mpe ya moi hige. Banguna na ngai bakangelaki ngai motema, balingaki te nyonso esimba. Soki yo te Nzambe na ngai, esika naza lelo nayebi te nalingaki ozala wapi. O Nzambe na nga, opamboli nga liboso na bango. O Nzambe na nga, merci na ndenge okomisi nga leader na bango. Nabotama na nga na pasi, mama na nga mobola, papa na nga mozangi ige. Lelo Nzambe asali nga ngolu, nakomi kozwa mwa mbongo, nabongisi nzoto na nga. Banguna na ngai basepeli te, bazwi bafoto na ngai ya kala ntango nazalaki na pasi, batie yango na réseaux sociaux mpo mokili eseka ngai. Babosani ke basali témoignage, balakisi nde na bato ndenge Nzambe alokotaki nga mpo akomisa nga lelo boye. O Nzambe na nga, merci na ndenge opamboli nga liboso na bango aige. O Nzambe na nga, merci na ndenge okomisi nga leader na bango. Kolelaka te soki nano okufi te, Nzambe nano alobi te. Kokamwaka te soki bazobundisa yo, yebake oza ya Nzambe. Nabotama na Kisesu, nakola mpe na Kisesu, commune oyo balobaka soi-disant reculé. Lelo mwana Kisesu yango asali honneur ya mboka. Bazalu babalusi maloba, bakomi okoselanga makambo, balobi natambola makolo ngulu mpo makambo na ngai esimba nyonso, mpo babebisa personnalité na ngai. Babosani ke Nzambe alokotaka moto na se, akomisi ye monene. Babosani ke Nzambe alokotaka mobola, akoma na ye mpe riche. O Nzambe na ngai, merci na ndenge opamboli nga liboso na bango. O Nzambe na nga, merci na ndenge okomisi nga leader na bango. Kolelaka te soki nano okufi te, Nzambe nano alobi te. Ige kokamwaka te soki bazobundisa yo, yebake.